Toujours dans Congo Expérience, mesdames et messieurs. Marambosa Robé, Bamabe, Kin Bopeto. Kin Bopeto, Tokin Nini. Mesdames et messieurs, on est toujours à Mombele. On a reçu l'invitation des jeunes de Mombele. Ils nous ont invités. Avenue principale. Donc on est dans l'avenue comme on a venu Lumumba. Donc on est dans la 12e rue. Et sur ici, Kota Kapela. Donc ça c'est une avenue principale, c'est une route principale. Donc avenue dans la salité moko, je vous jure. En tout cas, dans Mombele, ils sont pour les gouvernements oui, les canissi. Il y a une entreprise, ils ont ce ça là-bas, bouteille en plastique. Parce que caniveau na bango et baby na salité tondi za inondé pour salité za nengo salate. Va même OVD, babi OVD au sala musala et sali musala et zui ba immondi so ba bimsana ba caniveau ba chango libanda ole ba leka na ba mituka pour que so ba immondi se ke boaka ba on tika ngwana donc moindre mu pepe moindre mbula ba immondi so na saison na ba caniveau. Mesdames et messieurs et indi donc mala mombele ba siliki ba le but à sepelité. Et puis je me dire une chose hein. Il faut toluka moyen na mboka na biso toluka ba bourgmestre baza compétent. Surtout ça to so ba bourgmestre baza ba compétent te yango ma biso toujours na ba bourbier oyo ba quartier na biso so ko plonger dans haut. Donc le bourgmestre salaka ka descend tout le monde na Mombele à l'équipe ka l'avenue principale au pas ça là ouverture il y a ça là lancement officiel il y a Kinbopé tango ba population comprendre te ça la rana Gombe tout ça l'appelle à Mombele. Les gens n'arrivent pas à comprendre. Mesdames et messieurs, je vous invite avec moi, Tolanda, Bajana Mombele de Balobaki, comme ça on se retrouve tout juste après. Bonjour papa. Ah bonjour monsieur. Ah tout ça l'avenue ni l'avenue. Ah tout ça l'avenue Lumumba. La commune. La commune limitée quartier Mombele. La quartier Mombele. Voilà. Aux quartier Fati, président de Mukondamboka ayebi quartier très bien. Quartier à Koleli oyo. Tu habites ba bourgmestre na so ba mona makambo eza koleka na avenue ko banda banana c'est kuna na mpila ti ko aux tous na quartier résidentiel ya président. Au président à Sakana ba quartier ne se toi bien ko banda mpila ti ko kitana na capelle. Alors ça sanitaire en tout cas ça ne va pas. Donc ba bourgmestre na so ba kota mikanda kuna puisse ba misata ba mbo puisse ovede wa sala msala donc ba ça on finit ba bilo la boza bien te aux quartier ya Koleli. Quartier à Betty Balé, quartier très bien de A à Z. Donc, nous avons compris, donc, jusqu'à maintenant, Tissiko, donc, quartier Mboula sur Betty, la carnivore est au boucher, Bilmo Bota, la banda, donc ça ne va pas. En tout cas, bonne solution pour nous rebondir ça. Avenue Bandi Banda Wapiti. Avenue Bandi Banda, si, la 12e, et Titi, dans l'hôtel, na Koleka Kapé, la route. Si bandal ou les principal mobimba omnino c'est qu'avenue ça vraiment mon principal là ça mon principal avenue commercial donc avenue moron président de République est bien si tu comprends te basalito c'est dû à quoi binomo population boboa karaba bouteille en plastique na balabala tondeni mais en tout cas pour la population premier za ngote bato baza koteka na bato baza kosomba de là ils habilent au mot que nous ceux qui bazui ba chasse niketi gali oyo bazui yango soit ba le sika moko ba ta poubelle camion ceux qui soit samedi dimanche ba ya ba longolora yango que so ba tika boza santé eza pas mingi le gouvernement là dans ça pour yango puisque so ba sali yango eza bien mingi pour eza là donc eza quartier résidentiel on répéter yango deux quartier mais eza salité parce que mboka yebi quartier très bien ça na limité na Mombele ya bien très bien ah va pas à 0 mettre pas na bango place à Koleli alors ba biloko boy biloko boy c'est au sala ngo boy ça bien mingi te eza ko yé moko eza ko finir sa quartier et puis quartier où eza yé au place à Koleli to boy te akota pe Mombele na quartier Lumumba tambola bimaki na ti soki wa pa yé bien bien soit dans les kala mutuka mona yango basa la tuba bon ça shop et siko pour eza bien mingi. Merci. Problème toi non na ba carnivore o ezani parfois to moni ba lebele ba to ba ja ovele koleka ko kire ba carnivore mais so ba kire ba carnivore ba salité ba tie mupandi ole ba na ba mituka na bango ba zwa yango ba longola yango po ekende ba tie mupandi to mbule ko ya mupepa mbula wana et so ba salité na terrasse to ça le loko moko ba konti ba ta la makambo yo ba to ovele ba sa musala comme il faut bo su bilongo na terrasse bo longo bo tie mupandi bo su mutra bo kena bo ke bo na plateau et bo ba poubelle et to bo tikele biso mupandi to mbule ya ezongi to na même chose pour l'État à la Macambouana. Merci. Oui. Maintenant, ce qui était que Kinshasa est comme une saleté. Si on est au bout de Kinshasa, nous avons la poubelle, on a fait ça pour 500 francs à l'ongo la matiti. On préfère ce que les bêtis. Allez, avant que matiti na carnivore,
Heureusement mon inconvénient na milangi toni na balabala. Ba caniveau etondi eza bato nde babwaki ba milangi banini yango sali classe etonda. Bato soki mbula beti on les a 500 francs pesa muta pusu azo matisa no boka bisike sengeli te. Akolinga mbula beti ma etondi ale avide poubelle na ye. Ça va bakisa eza salité. Inconvénient yango zo mona ba milangi par-ci par-là. Papa, elona ngalo bapona milangi oyo. Ezokomisa baveni salité baterrasse ezokoma boucher bakala munyoso boucher. Soki moye ezali balukana basola bato ba compagnie oyo. Soki moye ezali batiaka ngo esika moko bien batu, mo bien bakanga ba compagnie na bango. Potani ezokoma. Ezokoma salité ville mo mezo beba na soni papa. Ndenge gouvernement zaki likanisi okanga ba entreprise osala ba bouteille en plastique yoza pour que bakanga yango. Laza pour papa, il faut pas kangango pela soit la kanyango kongo e koma kitoko makasi le kwa poto. To se penango makasi papa. Merci. Papa ta yo mo penza. Sabo bisimbo pona sa musa pona se pensa pepe. Ibogi ba sa musala ngo pe ba sisango normal. Mais musala ba sa ba sisango te. Ba terrasse eza ouvert. Ba pa yazo ba koya ka bazozoka. Ba milanga masanga. So ba sala ki o make ba couvrir yango. Ndeto banda kokola kala na ba yolo to mona ba terrasse surtout eza bien couvert ba ki yungula bien. O mona ka ba papier ba sachet likolo. Maintenant nde ba otika ba bota modèle abo. Olongolo ba ke musala sila te musala. Sila lango te. So ba sise ki ba nga ba couvrir yango. Ba sila ngo mi wa mataka place ko ndamboka so vraiment koleli. Ba ko finika ngo ba kanga ngo ba vide ba finiki ngo propre. Ba babi on fait dans to sala musala curé. Ba afinika ki. Il faut finika. Afiniki yango te papa nanga. So ba finiki yango et ozala bien que moi ba nini ezala ezate ba salité ba to ba boka matiti te ba bouteille wana ba bloka plastique ko kota te. Merci. Ba sanda munda mu boendeni. Papa to ba to lo bate tokoloba tokoloya ya to kola kama na mbogo te to komo zinda to kola kana ba kitunga na milangi mais lelo chasser ya na ba bidon ba joyo mbogo zo zinda tala terrasse chasser na bidon to ba nini batika no ba je ya ba je comme ka ebele jina ji mbogo zo zinda ba chasser ba bidon ya moi ça na kitunga to mela ka ko to mela suko ka to mela ka ba ji tala kalamu basala biso point so mabe tala nde sala biso point so esala boye baninga ba ozinda baje basala baje na ba kishina lokuta basala point asoma ebeti ekota na pango na biso ezo zinda mboka ezo zinda ya chasser na bido na mboka salité to sa leni so mbule ebeti awa ekitibo ekuna to bazindi basala ngo pant chasser na bido mamuka papa na so balo bate ma Denise ya na mombe ata na ma Denise payati ma Denise mon bel ka check présidentiel il metango ça payer c'est fait béton azali bon ma fait des attaques mon bel été ma Denise voya na mon beta no mon blues à salité aya na papa na ngai pas mo mona kataka ba poubelle moka sole zate social na moka zate na constitution moka bache batata kanifo awa oya komela abwaki oya kota abwaki après kamne ko bwakati moka za passe to kema na kisa awa mutana ma chacha ko moka bedesa amona ka passe atala mona lia atate abazi ba kanifo bati ba nini baza ngoni ba nini baso ba na saka bati ba déposer ba chawa oya komela abwaki poubelle to mona bela moka msuti ba bwaki komi kamne yo se ko bwaka mais kongola ki bate mama ngai bon pona yo bon pona yo nde balobi bazuli kaniso kanga entreprise o isala ba bidon ya plastique bakanga ngoto bati ya ta na be passe les gars bakanga ya mboke zo zinda koka ezonga fanta ezonga juno ezonga ba bidon tala kuna filme kuna tala ba bidon ya na chasser mutaki na wenza kitunga oki ezinda na matanga kasha mata pas moyen merci kini bopeto na momeli ata esika moko ezate toza na bourgmestre na biso ya limete tochata exemple ba province mususu tomoni ata province moko oyo akatango totambola tomoni pena bachaki ba poubelle na nzela nde balobaki kini bopeto babimisa mbongo il faut ba mbongo wana na ba prince olokola toza na prince boye bache poubelle mutu asali milangi tokoloba taka asali mabete tokoloba ke azo aider biso po bacha biloko na kati mutu asali sachet a aider biso bacha biloko na kati toza na ba izina wa bakokenda ata na mbongo ya kini bopeto wana basalisi ba poubelle ya minene bache na prince nga na ye na meliki na nga na tale poubelle eza koto soki na bwaki na kati ya terrasse naza nyama na moni poubelle na bwaki na kati ya poubelle siko na kati ya kini bopeto basombeli biso bakanti oyo tokota nango na douche ou bien na toilette bache na nzela ekozwa nini siko soki mutu ameli abwaki na nzela mopepe ye epumo nango ekokotaka na terrasse dede bapapier mosusu oyo bazobetela baparis banini oyo
yango wana so babeteli yango esili yango dire baoya nango nyonso ekotaka na terrasse nalobi boye par rapport à Kin Bopeto bourgmestre alimete ya limete azoloba nini mpona mombele mpona mombele nde aza wana totikali komona ye awa ye kosala Kin Bopeto ya mombele te tomoni ata kutu aye aloba na ye eloko te aleka na ye koleka tomonaka yaleke ka samedi baye boye bakomboli nzela me terrasse ezaka boye ya obushe kande ozomona yango boye bino bacha na mombele solution ni bozwa mpona baterrasse azwela biso solution nde toza boye tokolokota yango tolongoli yango toche pembe na prince ifo yaya na mutuka sa nini alongola akolongola te mais soki mbula ye ebete yango ezongi na terrasse soki bato ovd baye balongoli lisusu bache na pembe na prince ata mituko ya poubele ya ozwa ezwa esu te ezonga na terrasse yango wana ezonga boye toyi Botali Baladère, ça fait pitié, mesdames et messieurs, ça fait vraiment pitié. Au moins, la batteuse va vivre dans la saleté. La maladie, Ebola par-ci par-là. Coronavirus, est-ce qu'on a la saleté, ce coronavirus, on va Congo, mesdames et messieurs, les passé. De partout, je sais que c'est très très difficile à consommer. On n'a pas le choix, il faut tout diffuser, il faut les cas, il faut tout le bela. Parce que Mboka na biso et baby, Mboka et baby, papa gentili ngobila. Tozo comprendre te Kin Bopeto ngo eza possible car ba quartier to ba commune to comment na mombele ezate bala mombele be balobi bango bazo vivre na Kinshasa ah bango bazo vivre na Kinshasa parce que Kin Bopeto ngo na ki ah la mombele ezate to Kin Bopeto na Kinshasa ezate parce que on ne comprend absolument rien so botala venir liboso venir à Robeba bah venir Mababoulou, bah prince Mababoulou, bah la bien té donc sauter à embouteillage et tout donc comprendre té bah ici ce que non eza quartier à président Fachi bon président Fachi yo po ota la biso bon o lobi nini pour la ba mombele donc kota ba la mombele na pouvoir na yo eza nini hein eza nini donc nous sommes déjà à la fin de notre émission. Je dis merci à Nadine Mbouyi qui était avec moi, Orlé qui l'a assisté, Orlé Tankoué qui l'a assisté. Je dis merci à la patronne, la femme de président Clovis, Bibi Mpoyi, je dis merci. Nabino Sobolandi Bisso, toujours dans Congo Expérience et Tolobi, ciao ciao.